Salut, bonjour, bonsoir. Balobi salut na bino nyonso oyo bolandaka chaîne na biso ya Famille Libota News TV. Vraiment, tomesana na bino ka ndenge ezalaka, tomesana. Balobi vraiment okoti pour la première fois, hein, os'abonner, o liker, pourquoi pas partager, eh, moi commentaire puis ça moi bien, hein, oyoki okommente, esala biso vraiment kitoko makasi. Wana napesi mbote na ngai na Famille Libota mobimba, et puis na ye moko mama Bellevue Kandi, la patronne, en direct de France, vraiment na Europe kuna. En tout cas, bambote ebele, babon séjour na yo kino kozonga, Nzambe alola abatela yo. Wana balobi toza na film ya biso 1 1 d, eh, film wana nkombo na wani, bandeko bocompléter nga. Eh, film oyo nayebi so nkombo nango ezoyinda mabe, je vous dis. Eh, Bellevue, Bellevue mambo asalaka biso, eh, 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 pardon, hein? Pardon, je vous dis, Poutine asalaka biso ya minene. Bandeko na nga, boyoka titre, titre yango mona ezoboma biso. Bandeko, mama na ngai ye babi titre ezoboma, babi hein? Indécrottable, voilà, eye titre film na biso Indécrottable. Bandeko na nga, babi tokota, tokota Famille Libota, tokota, toconsommer film, toconsommer vraiment film. Pardon, Famille Libota, nasengi bino pardon, parce que likambo na ye koloba awa, en tout cas esenga toconsommer bafilm na biso, parce que tokomi kozonga na retard, vraiment tokomi oke na retard. Eza na bachaîne mosusu, or Bellevue aza na baabonnés ebele, mais eza na bachaîne mosusu ozomonaka eyeka sika, bazomata. Alors biso bavie eza moke. En tout cas, tosala effort, tokota na bafilm na biso, topartage, esala bien, esala biso vraiment bien. Voilà, famille, tokota na sujet na biso. Toyeli biso lelo, toyeli sujet oyo ndeka bomoni, totie sujet ya mama na biso Bellevue, sujet ya tonton Omari. Bomonaki dernièrement na te kotia émission ya tonton Omari na likambo elekaki, soit disant Bellevue, tonton Omari ndenge aza wana, ayebi déjà ke Bellevue atongaka ye. Tonton Omari, Bellevue alingaka ye te, tonton Omari ceci, cela. Mais tomoni tonton Omari lelo aye korépondre bato. Papa Omar vraiment arépondre relation na ye nini oyo azalaka nango na Bellevue. Omoni, la famille, eza na bafaçon mosusu oyo bato balobaka makambo, eza na bamanière mosusu moto akoki korépondre. Motu korépondre motu ezalaka te ke so moto alobaki a yo mpo yo kozongisa ebe te. Eza na bafaçon ebele okoki korépondre motu na likambo oyo moto alobi, oye mpe korépondre ye na ndenge mosusu, et puis sagement orépondre moto wana, et puis tout le monde bacomprendre ke ah, eza nde boye, ah, eza oui. Eloko oyo ngai nakoki oloba, oyo tonton Omar asali na makambo oyo na oyo oloba na bino, donc arépondre directement. Alors yo motu oyo olobaki likambo, ntango omoni nde façon tonton Omar asali boye, etiko na soni, et puis na bato balandaki oyo bamonaki ke e aloba mambaso directement, baocomprendre ke oza lokuta, ekiti so mbamo ezodiminuer yo, ozomona. Voilà, en tout cas, bandeko na nga, d'abord nasengi na Famille Libota tokota, toki kosoutenir notre maman. Azojouer pa papa tonton Mari, film eza kuna, azojouer. Nameki kokota na film, tomoni casting, casting kitoko, film eleka kitoko makasi. Tomoni présence ya mama Bellevue, couple en couple na papa Omar. En tout cas, c'était du wow, c'était du wow. Donc ma Bellevue apesi makambo, boyebi ka Poutine e toke mosika. Bandeko nanga, bacommentaire eke ezongi, tomoni mpe mwa bato banani oyo tomonaki, Michu aza na kati, mwa bato ya SB bazalaki na kati. Nayebisi bino, guerre d'esprit ya bacommentaire nde ezalaki fort. Tomoni bacommentaire ya Famille Libota ezalaki tellement ebele. Talaka mama ya biso aza kuna, aza invité. Vraiment, Famille Libota, tozalaki wana mpona kocommenter, tocommenter mpona mama na biso. Tosali fierté ya notre maman, notre mama Bellevue Kandi, la patronne, hein? Bisika azali, toloba, ifo tolanda ye, tolasa vraiment ke wi, tosoutenaka ye partout. Ka nde tolobaka, tosalaki ya bacommentaire ke ezongi e tomona mpe kaka concurrence esiko ekomi entre notre maman na bamichu. Loka bamichu baa na kati, ale bakomi siko kocomparer siko e babombo na biso e banini na biso, boyebi kaka bango nde bakendaka nango, bakomi kosala mo babilo mwa bongo. Bandeko na nga, en tout cas eza mwa pasi. Ngabi bato oyo baa bato moko boye. Eyaka pasi. Mais nde eloko esali nga bien eza ka juste que na casting oyo tonton Omar asali, asali casting atie Bellevue oyo aza mwasi ne alakisi dejà valeur oyo apesa Bellevue. Comprendre? Ati considération azala non pas Bellevue. Soki tonton Omar azalaki na problème ya Bellevue ndenge bango baoloba précisément na olobela ya Gola eh na olobela pina ye. Po ye mutu asalaki ba émission wana. Alors eza na bato babetelaki ye maboko. Sikoyo moins comme ba Habacuc bazalaki na kati ya ba bazalaki mpona ko commenter bamoni film nde eleki bango mo ba comprendre que tonton Omar aza na problème na abela te parce que na likambo oyo nani asalaki oyo nani asalaki ya Gola asalaki bazalaki eh, tonton Omar peut-être oyebisaka ye ayokaka te omoni eh, omoni babeti ye 12 sikoyo azo comprendre lokola comprendre akotika Bellevue lokola comprendre eya sikoyo façon moko boye ya manière moko boye oyo tonton Omar asali a répondre bango a répondre bango aboko répondre na maloba aboko répondre so ndeni abengi ka Bellevue abengi ka Bellevue boyebi ke Poutine azala makambo ebele ya kosala so Poutine aye korépondre aye na film na aye kotourner c'est que vraiment oza motu aporte au cœur donc c'est que pene oza ye. Donc pour dire que alakisi bato et puis tonton Omar ntango abengi Bellevue ya kojouer mpona koloba na bato nyonso bazo raisonner mabe, bato nyonso baokanisa mabe, bato nyonso balobi ke tonton Omar bebe mpona olasa bango ye ayebi makambo wana te, ye azalaka toujours na Bellevue, baza toujours bomoko, bazalaka toujours ensemble. Bino boloba nde bozoloba wana en tout cas ezokotala ye te, ye alakisi bino vis-à-vis aboko répondre bino na maloba, a répondre bino par un film. Atie vraiment la casting tomoni ndenge bapesi elengi. Et puis bandeko na nga nayebisa bino, Naomi, Naomi Lufakenda, notre Naomi de famille Libota. E ya nde likambo ti kuna ya likambo ya bana nde siko bako komesurer Naomi na bana na bango te. Baosa siko neti basala lokola neti bamesurer nde na bamesurer nde Poutine na bana ba oyo moto akompare nde eza Naomi parce que Naomi aza na pointe. Naomi baobeta bango fimbu oyoka Naomi apesa makambo. Naomi aza nani? Aza bonne ya Bellevue, boyebi kaka nde bakenda na bombe na Bellevue, boyebi Naomi na Bellevue nde ezalaka yaya. Naomi apesa makambo, je vous dis, osentir ke bana bela bao top toki kuna Popine mpe aza na kati, osentir ke toza mpe na nani, oh my God, mwana mama ni toza ntango mbe ebosananga wana artiste na biso bandeko wana ya biso ya famille Libota, bandeko baza wana, bandeko epesa makambo. En tout cas baomona vraiment ke bana au moins tolobela bango ete bakokota to kotanga te, bakoka te ka babombola biso banani na biso. Mais Naomi kuna azofrappe fort, aofrappe famille Libota, azofrappe, je vous dis. Boyebi Naomi Lufakenda eza na bato ebele banviaka bango, banviaka bango, mais moya bakende kuna eza te parce que bango bapesa image mosusu. Or Bellevue akanga motu te, omoni toto Omar abengisi babaketi Bellevue akanga motu te, akanga motu mpe susu babengisi bino bojouer mpo bango baza baartiste, baza baartiste. Soki elo omona ngai naloba lelo Michu ye wana ake kojouer mpa tonton Omar, baoyo bakende kojouer mpa tonton Omar siko ntango motu nani ajouaka mpa Mutiopi Linda, tala ndenge bapolémique esalamelaka ye, basaleli bapolémique, basaleli makambo ebele ebele. Awa bande kobosanaki Linda aza artiste. Sikoyo lelo oyo Michu bake kojouer mpa tonton Omar, toloba nini? Mpo tonton Omar azalaka bien na mams to ndeni? Non, baza baartiste, ozomona quelque part eza kitoko te, eza kitoko te ya bato mosusu lokola nani bamishu baza wana, baza sur place, moyen balobela bango eza te. Lokola Linda bande komonana monana na paya lisusu te, nde balinda nde ekendaki ekeye ezongi. Bozomona place mokili yango tookende, bajournaliste wana oyo balobela mams, bachroniqueur wana, bango nyonso wana baoziani mpo basala mpe émission, mpo basala mpe émission mpo na minute oyo mpona bango jamais moto azalaka na Bellevue abakoki kojouer sika moko. Sikoyo tomoni présence ya Bellevue eza na kati, sikoyo pourquoi pas basali mpe émission, basalela banani émission mpo Mutiope aza moto azalaka na Bellevue. Lokola Mutiope azalaki na azalaka na Bellevue, ntango Linda ki asali émission, asali théâtre film kuna, balobeli Linda mabe mpo azalaka na Bellevue. Sikoyo Bellevue ye moko en personne Aza na kati ya casting wana, aza na kati ya film wana. Pourquoi pas basali ba émission? Pourquoi pas balobi? Baloba poani. Ozomona, ozomona niveau bato bakomi kosuka, bakomi kosuka. Yango naloba na bino, artiste aza moto akokanga te. Artiste aza faut jouer partout. Ntango boluka bokanga ba artiste, bokanga ba talent na bango, bobimisa ba talent na bango. C'est pas normal. Hein? C'est pas normal. Bino bato bolingi te bajouer, bajouer kaka na SB na SB. Non, non, non. Il faut kopanzana g. Bajouaka bisika nyonso motema na bango etinda bajouer bisika baopesa makambo. Ozomona. Mais bango balingi bongo te. Balingi bongo te. Sikoyo totala mpe bisika bakoni mama oyo balobela esila bakosalela bango émission. Ke batie bango na Bellevue mpo na nini bandimaki, fallait mpe basala bongo ti. Ah, tomoni kaka bacommentaire tantôt, tantôt ekomi lokola ti bokomi kowela tantôt, biso towela tantôt, bango bawela tantôt. Ah, ça eza vraiment babiloko ya bana mike, hein, wana biloko ya bana mike. Biso juste tocommenter parce que notre maman aza na kati, c'est ça. Sikoyo bango bazoluka basala bagenre moko boye, toza mpona babonbon na biso, toza. Donc osentir ke bato moko boye balukaka baguerre, même sikoyo oluka baguerre te, balukaka barancune, même sikoyo oluka barancune te. Biso toza na biso na mpona tosouhaiter na biso mama Bellevue mpo aza na kati. Est ce que biso esika nini yango nayebi te? Eso da na si namona bisika mo boye, tonton Mar asali film eke mama Sila aza na joue kuna, Sila bisala aza na joue kuna, bato bayaka kosala mwa concurrence moko boye. Na mwana te, baluka bato bajouaka pa Bellevue, bana oyo bajouaka kuna bayaka koloba biso mpona boye. No, na mwana te, osentir ke bakuku bayaka kocommenter mpo bamoni Sila na kati, bacommenter, bacommenter, bacommenter. Famille libota mpo balinga tonto, tonto film kitoko oyo balinga artiste ne moko na moko alobi, mais omonaki batya famille libota, toto soutenir, basala yango te. Mais omona bango mpena bazalaka bato mo bato moko bazalaka na barancune moko boye ya kati mpena. Na comprendre te, na comprendre te. Soki nde na créé babakuku oyo oyebi nango, soki nde nalobi bazwi mpe nini ya Bible bapesi bino. En tout cas, kombo wana bomérita yango te, kombo babakuku bomérita yango te, parce que eza nini ya Bible, nini ya Bible ekoki kozala bongo te. Bino kombo wana eza kombo ya Bible, mais boza bato moko baimpoli kaka bino, bamal éduqué kaka, makambo mabe kaka bino. Sur 100, ata 80, 20 ya malamu, mpo bisika nyonso bato malamu bazanga te. Na babakuku naloba yango, eza na baoyo baza basérieux, eza na babakuku oyo baza bavrai ya bakuku oyo mpenza baza bien éduqué baza, mais oyo ya mal à l'aise ya motu pasi baza sikoyo ebele. Sikoyo pourquoi base retrouve ebele? Parce que babi moto alanda kaka oyo baopesa ye. Soki moto bozolanda aza bongo, c'est que yo mpo oza bongo. Tomona yango ti, tomona yango, moto nyonso areflecta image na ye. So te, la plupart ya bato basoutenir Bellevue Kandila Patrona, osentir ke image ya Bellevue, baza na image ya Bellevue. Nde tosoutenir bato, tosoutenir baartiste, ezalaka bongo. Oyo ta mpena, oyo mpena image na nga, ndenge azalaka image na nga, omona komo soutenir ye. So te, la plupart ya babacook bazwaka comportement Sila, bazwaka comportement Sila, bazalaka nde Sila azalaka, baqualité wana nyonso oyo ezalaka ya bien te, baza nango. Yango moi bapona bamokie oyo basepela nde Sila jouaka kaka sans makambo mosusu, bamokie. Mais la plupart, je vous dis, baza bato moko oyo baza na bamakambo moko boye oyo asesesese ya bien te. Donc bazalaka nango mpenza. Yango moni bazalaka bongo. Babiso topona Bellevue mpe tootaki, ah, Bellevue azala Bellevue, ah, nga mpe na vie nanga nazalaka ba. En tout cas, mwa mwasi namonaki areflecte image ya bien, areflecte image na nga mpenza. Ozomona os'accroche na ye, c'est comme ça. Tosoutenir baartiste pamba te. Omona mutu na mutu azalaka na eloko nile. Toomona Fally, toomona Ferre, eza na bato basepelaka na Ferre, baotala Ferre abeta miziki ya bamikolo, bamikolo bakoyemba, bamikolo bakosala be. Bato mpe basepela na Fally, bayebi ke Fally abetaka nyonso ya bana mikolo, akendaka nango tu. Omona aza passe partout. Bato mpe ya Ferre, bamikolo mingi bazalaka na mpe basepelaka, mais kote mpe bajeune mpe akendaka nango mpe bien. Bato mosusu basepela na Ferre, baotala charisme Ferre, Ferre azalaka be, Ferre azalaka be. Bato mpe mosusu basepela na Fally, baota, ah, nga nasepela na Fally mpo Fally mpenza aza na baqualité mo bonga nazala nango mpe oyo nalinga moto aza nango, aza nango. Donc c'est comme ça. C'est comme ça nde tolingaka bafani, bandeko na nga. Tokende na profane, tokende na nini nyonso, na chrétien, donc ezalaka bongo. Ezalaka mpenza bongo. Mais yango omoni, nayaki kaka mpona koloba, parce que jour tosalaki émission oyo ya nani oyo ya Gola, ndenge ayaki oloba mpona makambo ebimaka na décor bebebe, tosalaki émission. Alors lokola tonton Omar asali effort à répondre bango par film, atie mpena Bellevue ko mwasi na ye nde. Eh, Bellevue ajoue mwasi na ye. En tout cas, na invité bino, famille libota, toke kokota mpo tonton Omar, totala film yango. Na oloba otala tonton Omar film aye sika, mais omwa bafilm ezotalama mpo ani les deux côtés baotala. Alors biso, famille libota, toyebi ke côté mosusu batalaka biso te. Lokola batala biso te, tosala effort, tomata. Toya bafani ebele ya famille libota, tomatya bavie. Faut tozala likolo, faut tozala likolo. Ozomona, faut tozala likolo. Alors biso, famille libota, tozala biso na motema keto te. Tosepela na lipambolo ya motu nyonso. Motu nyonso asali malamu, tobetele maboko. Baartiste so to bazomata, tobeta maboko. Bavue ekoti epa Bellevue mpe Nzambe asali, akozwela yango mbongo. Et puis Bellevue azalaka na chaîne te, aza na makambo ebele oyo asalaka, ekotelaki mbongo, tu vois. Mais mposa na biso ezalaka chaîne na biso eza toujours au top, eza toujours likolo, etalamaka toujours. Eza rôle na biso. Toyaki na média mpona kosoutenir Bellevue Kanzi, la patrona. Ozomona, voilà la famille. Vraiment, en tout cas, toye koyebisa bino ke tonton Omar a répondre précisément ya Gola. Abo répondre ye directement face à face ya po tema azalaka impoli, aboyi aya kofinga ye. To asaleli ye kaka nini oyo. Sikoyo bakuka oyo bakotaki émission ya Gola, ntango bakoti, bamoni ke e asali na Bellevue, mais ye alobaki boye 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 boye. Ah, seki eza lokuta, parce que tonton, bato baza na mayele. Naloba toujours, bato motu esalaka seke. En tout cas, eza boye, eza boye. Seke makambo oyo Gola alobaki eza lokuta. Mpe la plupart bayebaka na bango, bayebaka bango ke makambo baya koloba eza lokuta. Bayebi na bango, mais basalaka semblant. Mais ngai naloba yango, esa eloko te. Toza toujours wana. Biso tozalaka mpona kosala mosala. Tobeki so likambo eza, toya kodénoncer, mais sans kofinga. Biso toyaka koloba, mais tofingaka te. Toyebi nde bafingaka te, toyebi nde bakritikaka te. Bomoni nde naye boye, naye korépondre émission oyo eleka. Sikoyo namoni réponse nango. Pour moi, je dis que c'est une réponse, tu vois, c'est une réponse oyo tonton Omar apesi mpona kotalisa bango ke ye aza na problème wana Bellevue te. Likambo wana so mpe soi disant décor ayebisaki papa tonton Omar, tonton Omar ayebi yango ope te, ayebi yango te. Yango abi non, il faut ngai naya kosala vraiment film, natia pa Bellevue principal mpenza, aza mpena mwasi na nga. Non, répondre bango ka botan baotala film, ntango babo baomona, bacomprendre ke naza bien nabela na problème moko te. C'est ma sœur, je l'aime beaucoup, na barespect ebele pa Bellevue, tu vois, c'est comme ça. Bongo nde ezalaka. Alors bino bokommente, bokommente na bino nde bomesani, nde bokommente mpona babombo na bino. Bosukaka wana. En tout cas, niveau bokendela na bacommentaire nango, bosala baconcurrence moko boye. Biso toza kuna te, toza kuna te. Ce n'est que normal bakutana na bascène moko, bakojouaka ensemble. Ce n'est que normal mpo baza baartiste, baza baartiste. Alors botika kosala na mpo Bellevue aa likolo. Bellevue aza toujours likolo, aa likolo do, aa likolo do. Botia na baniveau wana te. Boloka, botia, bocompare babombo na bino. Banaomi, bo Naomi ndenge aofrappe, Naomi Lufokende vraiment aofrappe na premier épisode kata. Naomi ndenge aofrappe, donc Naomi aobeta makambo wana. Omona makambo ezala na bomona nde baoposte Naomi pour dire que Naomi a meilleure, a meilleure actrice, alors que meilleure actrice te wana mpo abima ndenge aza bese Bellevue. Donc pour dire que basakana na Bellevue te, Bellevue amutu osakana ye te, parce que aobimisa bana. Otali bana babimi, obi mpe ake bana oyo bazwi eloko, bana eloko ya Bellevue kati na bango. Bayebi otravaille, bayebi osala mosala. C'est comme ça, c'est comme ça. Bandeko na nga, bino bato bolobaka te Naomi auta pa nani oyo ete nde toza mpe toyebi ke Michu auta pa Dinana. Toyebi yango te, toyebi. Voilà, abimi mpa nani, abimisi ya leton. Bosala fierté ya nani? Bobosanaki abima mpa Sila, bobosanaki abima mpa Dinana. Azalaki artiste ya Dinana, mais bolobi mpona bino ezalaka aye kobima nde na FBI. Aya mpe nde amona banaomi, badécor, bango nyonso bagere, baye kobima mpa Bellevue. Donc c'est comme ça. Alors baza bana Bellevue. Bellevue azoforme mosala. Ezolakisama bana nde baokende liboso, donc baza toujours au top, au top, au top, au top. Tomoni Grâce Luzolo, même Grâce abimi epa Bellevie, azala pa duchi ka ndenge Micho azalaki epa nani oyo. Oh, Micho azalaki epa Dina na eloko mapa sila nde yango mpe na Grâce Luzolo. Mais Grâce apesi makambo nde na kati ya Bellevie, abimi, amonani ndenge toomona lelo be na kati ya Bellevie TV. Lelo aza na Nigeria, osapa Gomez na grâce ya Bellevie TV. Ah, mama Bellevie, batika mama, umela, vanda na vanda na ngwende no. Nzambe abakisi nyonso mikolo, apesa oyo ezali mposa motema nokaa nde naloba chaque jour. Voilà, famille libota, en tout cas toconsommer film na biso. Titre nano akotanga teleki makasi mingi, bandeko nanga. Toconsommer lelo, lobi tolela, tosala deuxième partie na biso. En tout cas toconsommer film, toconsommer yango massivement, ekosala bien, ekosala Poutine bien. Ntango aza mosika, azomona famille libota bazoconsommer yango wana nde ezalaka esengo ya Belle Vie. En tout cas tozala wana, commenter toujours, coach cimenté dans Bujinga. Quant à moi, je vous laisse et on se retrouve à la prochaine vidéo. Bye bye.